Madère boyebi mama Madère ameko kokota makambo balani Madère na makofi et pas maman jeune pas bétaillé babengi Madère na téléphone papa bengi boyebi c'est Madère Hakim na église ayate Madère wa Madère Hakim Madère oza osambela kokenda na ngombo soki na koshi olobi au nom de Jésus Christ banga ba beta Madère Hakim maman jeune ya wigna ko beta Hakim wa akei centre de réveil va mal spirituellement. On est na odi balobiki donc maman passé à comment tina niveau qui a simba ba collaborateur ya wale ça dans autres maman passé à finga ok insulte injure eza mabe eza du soum na bible donc maman passé à finga ce qui m'a kamudi bazolo ba eza ya solo na yebité tu pas laisser tika distraction et ayoka maman ça yoka boy à côté prière Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Message yangwana. Nzamba tiki papa wale sata. Yenda tiki nzambe. Comme preuve. Comme preuve. Shalom, shalom, bien-aimés dans les seigneurs. Bonzambe, na bonzambe, lola, ezofuta. Simana, toya koloba kenzama boto kwaye. Wapina mansazo sa biso. Merci, merci, merci na bandonion tout basute na biso. Là je vois les pasteurs Feza Missia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo mukwaya motema bivense. De homo depuis Londres pe na maman Gisèle. Luke le motema papa Emmanuel na Boston. Les frères papi Congé na Nzambe alola amona yo bonzambe na bonzambe yesunde mosuki si bien aimé les man ne triomphe jamais. Toujours na cadre ko informer bino boza toujours connecté parce que mingi ya kolobeza lelo na yebi ke ebele ba robenga ba ofinga na bango ebele ba robenga ba rosomenga ebele ba robenga auto porter plainte to zelaka ba plainte na bino parce que moi j'ai fait que mon travail bien aimé dans les Seigneur. Je suis en train de faire mon travail, je suis au milieu du village et comme nous tous ceux qui samina kibonzambe toya kawana toujours pour toya ko sala analyse to make un peu ko le belango où va le monde bien-aimé dans les seigneurs, où va l'église des réveils corps du Christ église en colo bien-aimé dans les seigneurs. Ils ont vraiment passé ils ont vraiment passé ils ont ali solo moro bien-aimé dans les seigneurs. Et Salamina centre des réveils spirituels, église à pasteur Wale sa bien-aimé dans les seigneurs. Événement morali solo mo salama. Et ça n'a de comment prière qu'on a accusé beaucoup de respect bien-aimé dans les seigneurs et pasteur Diba o babenga Diba Wale sa Diba wanzam bien-aimé. Nandenga na yebe na église à pasteur Wale sa. Pasteur Diba azanet que bras droite. Il y a pasteur Wale sa bien-aimé. Azanet que parmi les pasteurs, bon, on a habité sur Bazami Baleto 3. Na grâce à Nza Masala, ce qui ba ka ebele ya wana di ba muto a prié pour na bango bien-aimé. Ba délivrance pe mingi sala mawa ceux qui Wale sa zate trop occupé, ba tina toujours et pas diba. Et diba nde asala délivrance a prier ba miracle ba nini salami mais comme besoin aka ke epayi na papa église nega ezala. Nande na yebeli na habite so bazami balé 3 on irait na église centre de réveil et pas pasteur Walesa après pasteur Walesa na église na ye na ba pasteur bazana nguya bazana puissance bazana kibonzambe o kenza mazo utiliser puissamment après Walesa na église na ye et za pasteur Diba na ba magamita liba délivrance ba prière ba ni do et de la Diba. Oh vraiment en tout moment bazana Wales après Wales na église ezala pasteur Diba wanzami bien-aimé ce qui Diba Wales bien-aimé nanguya pe apa Wales et da Diba na limite que pasteur mususa na église o ke alika Diba nanguya ndeke likabo ya délivrance et salama tokutana mais ko solo ko vana bototika ko kutana na été bien-aimé ezaka ba mbote na nzela ndeka ke na sala musale pana mais elo moko événement mo au sam na église à pasteur Walesa pasteur Diba o yazalaki proche bras droit ya pasteur Walesa à longwe na centre de réveil bien-aimé a lobi ba mankamu ya moi mingi mais
Nathalie émission na bien un modèle à Zoloba. Ce qui ba makambo dit ba Zoloba que est vrai. Ah, et là vraiment pas si ma casse. Je ne suis pas là bien aimé dans le Seigneur pour confirmer ma kamdi ba Zoloba. Pour affirmer ma kamdi ba Zoloba que non, oh il y a le bien il y a solo non. Naza pour dire batte, naza contre yete, naza pour waller, ça naza contre waller, ça moi je fais que mon travail tout menga ko ça analyse entre ngaina bino ensemble bien aimé. Parce que Bablo rebelle ça dans l'église à pasteur Wale, j'ai été toujours invité dans la émission bani bande musu ba oh un tel Wale ça veut rien, ngada toujours au milieu du village bien aimé. Tozo la non extrême muke. Parmi ba makamo di ba bimisi. Ce qui vraiment que ça vraiment que makamo di ba lobi que ce qui vraiment ça vrai. Et ça vraiment pas si makasi. Tout là non extrême que il y a dit parce que mais ça va 3-4 émissions concernant mais tous on a un point moko. Oh il y a Betty du solo il y a moi il y a pasteur Wale ça azala pêche entre comment moi non est dans comment on est dans van ce qui van Wale ça van Wale ça ayemba da chante. Tolandana, bagarre entre na maman pasteur maman j'ai tolandana et on se retrouve tout juste après. Zo fungol na zoloba. To beta gazon maman Angèle, beta gazon, pas to beti gazon. Abi soki longo na église ote, na na za mo seka bunduane sa te. Papa Willy Mbuyamba na kati ya Diagona, papa Lieve, papa papa Jean Bosco, tout le monde na kati ya bureau. Yebi kambuni abi kata soki ngana za mwese wale sate okomona seria kala na koti ba prière obi okosi na okendete prière na prière bomona ke injustice wana na misu tina ndenge ba zongi États-Unis bala moko o to komisi ba mususu wana ba serviteur ngana kipaki ki serviteur ba komisaka batu bien nzambe mtakomisaka batu na bitene na yebisi batu ebele centre de réveil okende bien te oza témoin yo na yebisi oza témoin muto na yebisi talanga bi oza témoin bozake bele na kati ya Diagona na lobi ya mwezo okende bien te ezokende bien ndeko van aye koninga mwana bato mwana ye pa na nga na repentance na koyebisa bino repentance te nga na koloba repentance te repentance na koloba te nazwi repentance na kelenge pa trésor kabundi trésor tala repentance tala likambo ndeko oyo asali aza ndeko na biso tokoloba ngo te 8 mois tobombi yango nga na trésor ake kote ye moko mais yo te ye oyebi première fois nde bakangisaka binemi parce que nalobaki vérité sikoyo mondimi wana aza mondimi aza amba akokozala perdi te nga nayebi yo likambo wana esuka wana trésor ake koloba makambo ekobima kote mosusu après 8 mois ekobima kote mosusu di bayini bana na ngai nabi te lelo nakozala clair au nom de Jésus Christ lelo nakozala clair moto peli papa walesa toyebisaka diba na yo diba na onde asali tala ndenga panzi fana sango tala ndenga sali boye moto bandi kopela avant confinement maman j'ai les amis sur le site albi aturo te kaka soki les amis c'est pasteur te yo esili ozokende maman j'ai la sali 2 mois na ndako avant confinement boyebi likamona te. Est-ce qu'avant le confinement, maman j'ai abandonné l'église? Avant le confinement, azaka na chambre à Kangami Koun. Avant le confinement, 2 mois nanda dimanche, ayakate dimanche. Abisoke bengani di bate, ngana ko yate. Na fuka miri sous. Afin nanda ko 2 mois sur l'église te. Diba asimbi vana nanga. Pour mon dino et pour la repentance. Asimbi vananga. Aoya prière te. Madère afande na ite. Madère bobi mama madère. Ame kokota makamboy. Balani madère na makofi et pas maman jeune. Pas bétaillé. Ba bengi madère na téléphone. Papa bengi. Bobi c'est madère akim na église. Ayate. Madère wa. Madère akim. Madère oza osambela kokenda ngom.
Ce qui n'a pas su au lobby au nom de Jésus-Christ. Banga ba beta Mader Hakim. Moi je vais dire que beta Hakim wa accueilli. Centre de réveil va mal spirituellement. Beaucoup bon ma papa allait c'était. Ah, des messages m'appellent à cause tala. T'as pas laissé cette distraction. Et là yoka maman, ça yoka boy. À côté prière. Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Message ngwana. Nzamba tiki papa allait c'était. Yenda tiki nzambe. Comme preuve. Comme preuve. C'est pas possible. Na tête comme au bétanga. Dit balobi que avant confinement que c'est amour ya ko tala abomi ba vérité musuma ya lo bango ezate. Que van wale sa kenaye ko linga sero. Bien aimé dans les seigneurs, tozo kende wapi. Mais en ma connaissance, na yebi que va na sabala, abala c'est à mon église, mais par rapport à makambo na yo ke pas diba. Ce qui vraiment que makambo pasteur diba wutu koloba. Que ça ya solo. Hein, bien aimé dans les seigneurs. Et ça vraiment pas. Ceux qui vraiment ça ya solo, ceux qui ça ya solo makambo diba lobby, et ça passe. Non, que Mukaya est en akate église, non? Nakate église a passé à Walesa. Ce que Mukaya ngo baloba ke Mukaya koza ekobote numbate bonaboy. Ezaka et pas ba frère Moussous, ba pasteur Moussous et pas bana Walesa ye morala tsa ba Mukaya te bien aimé dans les seigneurs. Ceux qui besoin de souvenir, il y a bien une émission Moto Salangai, Jijika, Espera Kasongo, John Famba, Nancy Kila, Nameta bien aimé dans les seigneurs. Et là, qui série quelques années passées, quelques années après, je ne me rappelle pas dans l'année où tu as émission. Ok, bah, vous avez benga passer à Walesa. À tel musicien moro na kate église. Adala peme bona rope au cité comme on a été parce que ça m'a kamweleka et après m'a kamweleka on a ya pe ko sala ke ba verification ba ya ko yebisa biso ke non tinde ke ba benga na musicien wana za na ngoke lukute za na mensonge za ya soloté. Il paraîtrait que musicien wana bien aimé dans le Seigneur abimara ser moko awutara poto ayaka na église à pasteur Wallace ko sala délivrance. Il paraîtrait de toyoka li solo ne ba bengana frère wana azara musicien ba bengana na église bien aimé dans le Seigneur que frère asali ekobo abimina ser mususu azandumba et pas na biso mukaya nde mukaya ekobo te kindumba te bazwa frère. Les frères ont été humiliés, bien aimés dans le Seigneur. Il paraîtrait que tel émission dans l'église et pasteur Wallace Aloba dans l'église que abenga na frère na kata église pona alata mukata za na mulima kinduma musicien wana. OK. Tu vas découvrir la version mususu sima après avoir reçu ba analyse na ba espérant kasong li kamongo ezali na ngobongo te. Les gens ont dit que mascarade, les gens qui bakosela qui frère wana musicien wana ba problème pour la que ba longola na église blomo ya bon pour na que ba matisaka que église ba mona que sainteté vraiment za kuna ki bonzambe za kuna kindumbe za date mukaya ila tama partout. Parce que mukaya ngo bien aimé dans les seigneurs za kana ba musicien muso que ba bengana na église. Les gens qui na ba pasteur mususu ba frère na basse et pas bana wale ces alarate ceux qui vraiment makambo dit bazolo beza vrai il y en a na mitumuka yango et pas bana passer wale ça les alarate koyoka ke van il est déjà marié que dit ba lobby que maman pasteur a soigné ça et aloba que to beta boyo ko na église olikola bana nanga di ba yo ko longa okolongwa église oyo. Bana pasteur Wallace donc ceux qui vraiment makambo dit bazolo beza vrai ceux qui est vrai bana pasteur Wallace ba muka ezala te bino bo pesa suspension na ba frère ba musicien ba chanteur ba frère musu na église et pas na ba suspension bo vendre ça bango te ba saka na ba sœur ya église bo bengana ba on église te ne bo bengana ba musicien ba frère mususu. Malgré que bango bazo salama be bazo se méconnu ceux qui makamudi bazo ba eza vrai
ceux qui les vrai été mais ceux qui makamu pasteur dit bazolo bezavre parce que nazo ainsi nazo ba ceux qui makamu pasteur dit ba lobby ezavre que van ada homme marié a kena kolinga se moi ya kotubele pa dit ba bona boye biloro mo wana nenge tolana bien aimé tolana veuillez nous excuser bano bazo benga biso on est en direct tolanda non hein ezobet sanga tête ezobeta tolanda non makamudi balobi. Voilà bien aimé dans les seigneurs binomo boto ceux qui makamudi balobi est vrai. Donc van wale ça mon a passé wale ça yala ta mukayate boko aussi suspendre yete. Ceux qui aligné basé à l'église, il y a un musicien qui est marié, aligné basé à Bonaboye. Beaucoup vont dire que il faut vous protéger. Donc, bah frère, monsieur, il faut vous ça on dit et les autres, et il y a pasteur Walé sont protégés. On dit on dirait na maman pasteur, maman Angèle a protégé les intouchables de l'église. Non. Ceux qui vraiment m'a comme dit non, c'est pas normal. Église ezawa point kota mona robanga nzambe mukaya ngalo dobete mukaya samweke na mukaya ko bana wale sa balata mukaya te vana lata mukaya te ada on marié et comme nenya ko mobima ko kenero lingati na senecte que makamba ministère chrétien musuba utu ko sa na ba auto mona na ba photo ba vidéo c'est que ba passer wale ba exemplaire te ba sala ka ngope toneni. Nazo tout na bino question bien aimé. Na lobby ceux qui makamudi bazo est vrai. Parce que na yo ke ba misus ne ba benga ke oh na da procureur. Oh nazali ceux qui magistrat moi na ceux qui awale sa bona boy. Makambo lobby ta bien te porter aux plaintes bona boy. Na lobby ceux qui nazo ça analyse par rapport ya ba propos o ya daki bras droite. Il y a pasteur Walé, ça pasteur Diba Athéna qui n'a émission, il y a d'autres tchatchans, bozo landam. Dans le but, ceux qui n'a affirmé ma camarade, ceux qui ma camazo beza vrai, c'est que Mouka n'est pas ban à pasteur Walé ses athées. Et pourquoi maman Angèle a quoi s'est comporté boy vis-à-vis à ba pasteur ou ba collaboraka na pasteur Walé ça. La nuit est extrême, ok. La nuit est toujours, oh là là, c'est pas possible. Je fungol, na zoloba. To beta gazon, maman Angèle. Beta gazon, pas to beti gazon. Abi ce que l'on a l'église au thé, n'a pas moi c'est comme on sa thé. Papa Willy Mbuyamba, na katia diagona. Papa Lieve, papa Jean Bosco, tout le monde na katia bureau. Mais il Kamboni, abi kata ce que n'a pas moi c'est sa thé. Au commune. C'est rien que là. Na koti ba prière au kosi. Na okendete. Prière na prière. Bon mon que injustice wana na misu. Bon mon que injustice wana na misu. Tina ndenge ba zongi. États-Unis. Bala moko oh to komisi ba mususu na ba serviteur. Ngana kipaki ki serviteur ba komisa ka batu bien nzambe mta komisa ka batu bitene. Na yebisi batu ebele centre de réveil zo kende bien té. Aux témoins, il y a des choses aux témoins. Mouton na ebisi, talanga bien aux témoins. Vous êtes belé na katia diagona. Na lobby moi zo kende bien té. Té zo kende bien, et zo kende bien, et zo kende bien, et zo kende bien. Ndeko van. Aye ko ninga mwana bato. Mwana ye pa na repentance. Na ko yebisa bino repentance té. Na la lo ba repentance té. Repentance na lo ba té. Na jour repentance, na quel même pas trésor, Kabundi. Trésor, t'as la repentance, t'as la likamwa, ndeko oya sali. Azan de gonabiso toko le bangote. Oui, moi, to bon bien on a trésor. Trésor à quel côté yé moko. Mais si yo te yé, et puis premier fondé bakangisa binemi. Ah, parce que dans le baki vérité. Si comme on dit nyona, aza mondimi, aza am, akoko za la perdite. Ngana ebisio, likamone e sukawana. Trésor à quel côté? Makamwe ko bima côté musus après 8 mois. Et ko bima côté musus. Hey! Di ba yini bana nanga. Di ba yini bana. Na bité na té. Le nom ko sera clair au nom de Jésus-Christ. Le nom ko sera clair. Eh mon te peli. Papa wale ça, to bisa ko di bana yo. Di bana onda sali. Tala ndenga pansi fana sango, tala ndenga sali boye.
Monte bandi kopela, monte bandi kopela. Avant confinement. Maman, j'ai les amis sur le site. Elle dit à tout le monde, quand soki les hommes c'est pasteur, yo esil, ozoken. Maman, j'ai la salle 2 mois avant confinement. Vous voyez comment est-ce qu'avant confinement, maman, j'ai abandonné l'église? Avant confinement. Azaka na chambre kangami kun. Avant confinement. 2 mois nanda dimanche, ayakate dimanche. Abi soki bengani di bate, ngana ko yate. Na fuka miri sus. Afin nanda ku 2 mois so l'église te. Diba asimbi vana nanga. Ah! Pour mon dino et pour la repentance. Asimbi vana nanga. Aoya prière te. Madère afanda na ite, madère bobi mama madère, ame kokokota makamboy. Balani madère na makofi et pas maman jeune. Pas bétaillé, ba bengi madère na téléphone, papa bengi. Oui, c'est madère akim en église, ayate, madère wa, madère akim, madère oza osambe la kokenda ngom. Soki na koshi lobi au nom de Jésus-Christ. Banga ba beta madère akim. Maman jeune ya na ko beta yakim wa akei. Centre de réveil va mal spirituellement. Donc, mon papa allait s'attendre. Ah, des messages m'appellent à cause de ça. Tu pas laisser cette distraction. Et là, yoka maman, ça yoka boy. À côté prière. Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Nzamba tiki yete yenda tiki nzambe. Message ngwana. Nzamba tiki papa allait s'attendre. Yenda tiki nzambe. Comme preuve. Waouh. Ce qui m'a dérangé, on est au débat. Donc, maman passé à un niveau qui a Simba. Collaborateur, il y a Wallet, ça dans autres. Maman passé à finir, ok, insulte, injure, et ça m'a bé, et ça du soum la Bible. Donc, maman passé à finir, ce qui m'a kamoudi bazolo, et ça y a solo. Na yébité. Dans l'année émission, ce qui peut que oh dit bah le bien ya l'uruta émission ça on a dit bah rose on a bien son émission non on a le bac c'était sous la colère ça ya soloté à démentir ce qui peut que makamu dit bah à le bien ça l'uruta nangam ya pasteur wale ça ba pasteur mingi bazana pourquoi ozonga non ben kane ezala na ya mabino na émission sans condition. Non, makamudi balobi eza ya lokuta to ya maso ipe ya lokuta boyo ko démentir en bien aimé. Droit de réponse ezali. Beba makamo e déranger nga mutu. Et déranger nga makas komo ba makamo. Koko matina niveau que non, maman pasteur boyo kaneza la raté entre ye na ba collaborateur na ye. Maman pasteur lobi sara na ye. Bandero ya église te à face. Maman pasteur a son mari, ba frère ba pasteur musu ya église. Di ba yo so longweto lo ba na lo ba ke ezanga moi ça wale saté. Et pourquoi maman pasteur maman Angèle wale sa yo kana na bangote. Ceux qui vraiment makamdi ba lo bieza ya so pourquoi yo kana na bangote? Qu'est-ce qui se passe? Église eza ya nzambe to e komi bora famille. Ce qui est ba misusu ke bazo ba suspension bo bengana bango na église parce que bazala na molimo kindumba ba boya kolata mukaya et pourquoi pas que bana na bino pe que soki que bazo se me conduire bazo tambola na mukaya te bazo zala molimo kindumba ke bogo vanisa bango te et bozo protéger bango et baza ba intouchable tozo kende wapi. Et ça scandale bien aimé dans les seigneurs. Maman pasteur, qu'est-ce qui ne va pas dans le serviteur? Il y a l'église, pourquoi? Ayo abana ko kana di ba ko kanisa ennemi ba solo la raté. Di ba lobi ke maman pasteur beza so combien de jours, so combien de mois il y a église parce que ba yo kana na di ba te condition après ça wale ça que il faut ba longola ka di ba. Qu'est-ce qui ne va pas bien aimer dans les seigneurs? Molimo akinduma mukaye sili na église à pasteur wale sa kinduma ekota tonin. To ezaka n'est pas banana. Ceux qui makamudi bazo beza ya solo. Est-ce que ba propos dit ba à tenir? Et le retoucher parce que ada parmi ba pasteur que
proche ya Walesa, enfant chéri ya Walesa, ce qui va problème ezali, yende asala ba délivrance à prière bien aimé. Comment on a la bouche autorisée là où reposer la confiance du pasteur Walesa. Kobimisa ba makambo ya boye. Alobi ke ezali vérité ndenga alobi yango abenya ke ezali ba vérité zo bimisa. Ya mingi ezali azana ba vérité mususa kobimisa. Contre pasteur Walesa. Alobi que l'église centre de réveil à pasteur Walesa ezo tamola mabe spirituellement. Et sengeli bazonga batamona ko banga nzambe nzamba salongwe. Oji Cézanine. Confusion eza mwa muke hein. Ezo sala passe. Église eza na ba membre rebelle bona ezo sala passe. Ba masolo ya ba poison na ba masolo mususu bien aimé. Toko solo lango na deuxième émission na pe manana muke na vidéo mwa mulaye hein. Parce que lobi ba makambo e toucher nga makasi. Kobima na muno e toucher nga makasi. Donc, à notre commande, topé mamouké. Mais toi là, non, oyo, on se proposer, biso toujours, du kamouya diba, qu'est-ce qui ne va pas na papa na yo? Ni ne commission tin à niveau oyo bim sabam, oteni ba propos ya bona muno pasteur diba. Oh, benyon ke da ba vérité. Ce qui vraiment makamou diba a lobby eza ya solo pour na vanu Walesa. Na sengi na pasteur Walesa. Na sengi na église mobimba pour na que église ba considérant toujours na respo bazanango vanisa mwana no vani Walesa ceux qui makamudi bazo ba ya solo vandisa ceux qui peut que église comme nango net que bord à famille te bengana vani Walesa na église dengo bengana ba musicien mususu to saida ba on peut ba émission o bengana bango na église parce que balata mukayate Molima Kindu Mezana Bango. Au Bengana, j'ai des émissions tout ça là. Je ne peux pas citer leur nom. Ketoko Zongi Sango. Humilia. Ma frère Moussou Bachantre Liboso et l'église. Au Lobian Bonabo, to Vaniso, to Bengani parce que Bonabo, Tamoli Mabe Bona. Et pourquoi ceux qui m'a comme pasteur dit Balobé Zaya Solo? Pourquoi pas que au cours de la Europe, pendant que on met bimisa que exemplaire, on met bimisa que aux alliés, homme loyal, honnête, au milieu du village, aux autres nzambe nandenga solo. Pourquoi pas que au cours au télémisa, ceux qui m'a dit bazo bezaya solo, au télémisa va aller ça que trop c'est trop molimo kindume dans monde malgré que ça bali ça il nzambe ayembe la nzambe to vanisier. Attends que bengana na église te au vanisier. Ceux qui m'ont dit bazo bezaya solo. Pasteur Walesa zo ko zo décision que vous c'était hasard parce que maman pasteur Angèle Walesa ne dit balobi azo côté là-bas on azo protéger banana eh. Attends na mabe ozo protéger bango non. Bien aimé. Arrêtez de blaguer avec Makamanzambi. Ne te prends pas, hein? Ne vous prenez pas les chouchous de Dieu. Et que vous pouvez faire tout et rien ne pourra vous arriver. Non. Les péchés qui a détruit les autres, hein, vous détruira aussi. Bah mais ça n'a pas embêté. Bon mais ça va chouchou embêté. Tout ça là, tout ça élevé bon nabo, tout ça c'est le mot comme abison rien. Moment nzamba tellement na kana na frappaka. Tozongela nzambe, to lokelo ya nzambe, to tamola solo ba principe ya nzambe. Pour la lobby, si je plaisais aux hommes, je ne serai pas un serviteur de Dieu. Mieux vaut que qu'on plaire dans nzambe que qu'on plaire dans mokili. Oh non, c'est batama qui bible les autres que un jour et qu'on a dévalé et qu'on y est banadien. Ma beignon tout ça dans mokili il faut que tamara. To banganzam. Ne te prends pas les chouchous de Dieu. Nos awano ko sa nyons tout nzamba pini non. Nzamba pinisa. To komi na sura ya interview na pe mana muke. On a mona ka vidéo na commenter muke. Na lantine na suka ba parti musu c'est parce que lobi ke ba vérité relax ba preuve ba vidéo ba audio ninga lobi na lantine na suka. Et puis
Et après na ozonge la bino bien aimé to yeba ndenge ni ya kokoba ba sujet mingi za na émission le kobima ceux qui vraiment comme dit bazoloba ba propos nyonso ils ont engagé ngate ils ont engagé ka diba oyo atendaki on a ba émission. Moi je fais que mon travail n'est que ça analyse na ko confirmer que ko affirmer le morte je suis au milieu du village dans le but ceux qui au diba le beza ya solo et sengeli pasteur wale ça les kana action mokile yeba ki ozana nzambe ya soto ozana nzambe ya solo te ceux qui ya solo makama le beli si van wale ça ovanisa ba musicien mususu parce que kuna kutu yo système ezala ke ovanisa ba musicien mususu système ezala kutu ke olekisa bango liboso benga bango na église ovanisi bango ke église na biso nga boyete système ezala ko olobeli ata na micro Tolingi peut tout le monde pasteur Wale ceux qui vraiment que tu es vraiment un vrai serviteur de Dieu, un homme loyal, un homme pieux honnête. Oh ya CP sa mokilité nzambe. Jésus a Jésus et pas Marie Bandeko na bazoluka libanda Jésus a yebisi Marie non bana bandeko na nga ba o batalela liloba ya nzambe pe ba to sa ande bandeko na nga famille na nga. To protéger ma bête. Ceux qui m'a comme dit bazolo beza ya solo. Pasteur Wale se sengeli au réagir ndenge au sala qui na ba frère musu ba musicien benga na ba on église otanga ba komo na ba on église au sala ngope pona ke van oyo ke di ba lobi ke abimaki na ba sœur ya église sœur aya ko tubela ya da o marié ko linga linga ba sœur ya église sala ngope par rapport ya ata soko benga na église te ndongo benga na ba misusu. La qui c'est cause un vrai serviteur de Dieu. Le bel en liboso cher peut organiser attaquer pendant 1 mois, 2 mois pour que ils ont à lui souster. Ceux qui m'ont dit bah azo beza ya solo parce que ceux qui ont continué à boy. Bien dit bazo bah que maman pasteur a ngate que basi mabana na e maman Angèle Wale ça a protégé bana na e. Souka y cause la mabe, pe souka ya centre de réveil y cause la mabe. Ceux qui m'ont dit bazo beza ya solo. Merci na bana union tout balanda biso. Merci na Arnaud Kamande o yaza si ma caméra. Merci na bino union tout. Bonzambe na bonzambe yesunde mosukisi. Les man ne triomphent jamais bien aimé. Yesunde mosukisi les man ne triomphent jamais. Merci na bino nyonsto, merci na Philo Mukwaya motema bivense de Hombo depuis Londres na peso mbote na mama Gisèle Okelo motema papa Emmanuel Nzama lola mona bino esika bola na biso na Boston pe libota mobimba pasteur Fezamisia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich Nzama lola mona yo papa ceux qui ba pasteur ebelé bazala net ba pasteur Fezamisia mais église à Congo et n'y que za la beauté n'y que ni musika dans le bien ceux qui ba pasteur rebelle bazala net ba pasteur fait amis si en Algérie mais ba makamo de to vivre quand on a quatre églises parce qu'il est un homme pacifique un homme loyal un homme pieux un homme intègre oh ya ça là toujours volonté en Nzambe un homme humble Nzamba lola mono depuis Zurich pasteur fait amis si en abino nyonso merci beaucoup tozozonga na na cette vidéo na silisi troublé ngamutu nazoze ba droit de réponse nazoze quand même que ndeko moi bima boya ko démentir que makamudi ba lobi eza ya lokuta et qui sera vraiment mon thème. Ah là là parce que je vous rappelle très bien que Diba pasteur Diba bras droit ya Wale ça pourquoi tina ba chambre ya Wale Eliel Wale c'est lié tant nazo ba ke ba ka ebele ba délivrance Diba ne abana ko salango nanguya na sang de l'église de réveil soki que Wale Sazate di bande azana nguya kolek ça m'engage que moi né na mona koleka ba pasteur nyonso ya centre de réveil les cabonés et pas dit parce que comment que ndeko azaki proche bona boy ko bimisa ba makama boy toucher nga o eza ya solo te tamusu peza ya lokuta na ndimi ngote nazo zelande boya ko éclaircir biso ko zala bien. Merci beaucoup bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya koloba kenzamba boy to kwa yesu swapi na masa zo sala biso on se retrouve à la prochaine bye.